Nayeba yo. Zela, naolakisa yo. Yo lokola obeta ye, ayo. Zela. Alinema yo baninga libanga. Naobeta liboko moko. Atiki mwasi na yo, yango testament na ngo. Pomba. Liloba mowei. Kaka ndenge omonela nga kobeta nga nyonso moto ya mokie bo abeti yo pomba. Ma vie, oyebi ke nga mpenza nalembi kopesa ba conseil. Camarade na nga, na comprena te au juste ezala nini. Hein? Na ti nde na boye ko conseil nga na opesa lelo mpo na soit disant eloko no mobali no pomba. Non non Fanny bongisa soit disant te mobali na nga pomba. Mobali no nga nayebi te so aza mobali no mpo eloko wana koza mobali no te. Mama nango tala nzoto Nzambe apambola nango te. Nzoto mpenza oyo Nzambe apesa omona yango te. Eh, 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 ma vie, ma vie. Yo olobaka mato ezoyoka. Naoyoka te. Ozoyoka ntango nga naloba il faut répondre nga mpo oza ekeko to ya moto. Sikoyo répondre nga yo na pomba otiki eto te. Na otika pomba nini osi ata nazwi na mobali no ya bien te naninga nanga pomba. Ma vie, ba telefone oyo wana na ba chaîne to pomba moto asombela. Te pomba pomba mbongo osombela ba telefone. Sikoyo pomba aza mbongo osombela te camarade na mpo olingo osalisa nga crise boye nakufa nakangama likolo na loba malembe ntango oya okoka mpe oloba présence ok na bandi oloba malembe eh. Ma vie camarade na ngai eh, pomba te pardon abongi na yo te abongi na yo te yaya pardon sala choix mosusu pomba te Fanny nayoki te oyoki te oyoki te aosalaka nini eh. Moto asemeli da badiamba elongi edeforma komi lokwa monstre en personne ti na niveau wana te naolinga nanga te eh. Eh, nalinga nanga te yo pesaka kaka baconseil econcerne nga mo econcerne epomba te naoyoka napesa oda baconseil ma vie mobali mobimba komela diamba tongo tongo midi poko kolo yaya kibo ma vie oyebi lisolo wana ti yo ma vie yo mosaka na esprit na nga kobenga na bilobela bana kimbangiste te nalinga buzoba te ma vie nga nayibi combo na wenze bakanga mikolo me nga natali yango te nayebi te nayiba combo nabenga ka kamba nimero na eleka te poani courant eza te tosali 3 jours tolala na courant te pomba nabengi mundela nayebi ke l'appareil que vous appelez est endommageur da yo boyo oyambanga mpo na eloko nzambe okende nivanda tosolola te fanda tosolola da yo boyo oyambanga mpo na eloko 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 mwasi notonga mwasi nanga mwasi nanga mavi pardon tomonana pardon eh, nga biloko ya boye te mavi da yo ovandisi camarade no awa atyola mobali na yo ah, pomba eza bongo te ndenge oyokanisa estce ye akotyola o vraimen esika nga naza nayoki atangi makaya makaya te abandi obeta lisolo nde esika baoteka esika baotekanapekiso na ye te te ah, yoka te na explike esika baoteka babangi wana esika babai na mema pomba mpo abandaka kofime kuna estce mabeni ya alobi wana mavi yo namoni yoko mosaka na ngai te osaka na ngai mavi fanda papa biso atali moka soni mama mama aza na chambre sina bala opreko fanda fanda na oboma obama inga ye fanda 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 epombo maleme temisanga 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 ona bapasi lukela no mbongo likaya akuna motif e tala bitise na sai mabe naza sikoyo na eloko te awa te ata yo moko ma vie soki ya telefone koluka basimba basimba babiso ata kasi mpo nani eloko te camarade no wana oyoka camarade no wana bi nini façon babengaki naye mon ami mon ami nakoloba soki nini yebisanga akolubanga yo koyebisanga bi na français nakoloba nde phrase mosusu nini su nakoloba te olobi kasi mon ami la Mon ami là, pekisa toi, ma pas soin. Ananga tokende. Yaka na pavillon 3. Chaud. Nabongama naolanda. Chaud naolanda yo te. Eh. Merci mon ami, mon ami. Maman, excusez. Bonjour. Bonjour. Est-ce que nakoki oyeba kombo? Kombo na ma vie. Oh, ma vie, wow. Nga pe kombo na nga wewe ngambe. Eh? Wewe ngambe? Oui. Ah, enchanté. Olobi? Enchanté. Limbisa nga ma Chantal, limbisa nga Chris Nzero. Moyen nakangela beauté na yo motema ezali te. Ozali bosolo beauté ya mama na nga Mathieu. Tala mama, I love you. Ah bon? Oyebi oza mpenza beauté oyo nayebisaka Nzambe pesanga ata mwasi ya bongo esalaka mwa bashebedele ça veut dire te nga nalingi yo. Ah bon? Oui. I love Africa. W to me, I love Africa. Wana na anglais. Telemakasi. Eloko nini ezolakisa mama tu es fait to me avec moi. Façon o adore nga. Waouh! Façon osali nga donc osali nga bien. Waouh! Hey! Baluka nani? Ah, Nzambe! Ah, Oza mpenza kitoko makasi. ah bon, na kitoko makasi. Oleki kutu na mama oyo abota Yesu. Ah! Ma, soki Nzambe mama na nga. Marie. Yoka yoka, soki mibali nyonso bazalaki lokola yo. Oui. Vraiment, na ngai nazala heureuse. Waouh! Vraiment, nyokola ne mwasi na mwasi mobali moko azokumisa ngai ebele ebele. Mama, Ah, Nzambe na nga. assieds-toi. Ah, soki namonako banda kala na Fais comme chez vous. Fais comme chez vous. navandi. Jana nazwa na okiti. Eh, Oy, malembe te. oyebi obelisika libome. Oyo yokaka. Omoni biso na famille na biso. So ozwi grand frère na nga Eric Mandala. Eh, Boss de boss. Oyo lelo ozosala bato bazoeteli banzembo. Abeda su lisusu mobali oyo so akabeli yo kaka ma billet. 4 500 dollars. Vraiment. Ah, mama, nga kutu nalingaka omoni. Ah, malembe te. Ah, ngai Oh, yokana malembe. Oyebi kimobali na ngai ezongi, tosala lelo feti moko, tosala Ya solo. mariage na biso ezala un an na métropole. Ma, oh, ndeko, parce que bakunda bibebe. Ah, nabotani. Biso fo tosesa na ville kuna basika moko ya bien. Bali kitoko vraiment. Pesa no bisou te bebe. Omoni babiso bizu na ngai eza kaka lokola Yo! Ignorance! Ignorance! Yango oyo! Mama, zala Mama wete! Zala le Samba bakoko! Grand frère. Mapuku emonani. Oh, bof. Mama na yo elongoloka bachinois batonga baprince. Bofi basololaka. Ma vie! Chéri. Nga nazela kuna na bafuti nafuti bambongo. Naliebaki miolongo entraînement. Nayebi na mata stade. Mavi obengeli nani? Alison. Pomba. Na bolo obengeli kombo mwa boye ebangisi nga. Te. Makila bengenge ekweya pa nini, hein? O maboko to yo. Oyo ongi oyebela ngo osala. Ma vie. Mwasi ya moto. Yo ma vie! Stela. Yo nga nazela kuna. Yo obeta nani ta monoko molai lokola mbeso azalaka na sama ya luka mitoko ya lokola yo obeta mapesa loni mpona mwasi na ngai nalingaka baje te nayeba yo. Zela naolakisa yo yo lokola obeta ye ayo zela. Alinema yo baninga libanga. Naobeta liboko moko. Waninga libanga. Osala. Alinema. Eh! Liwa. Malembe. Eloko te yo. Oh, pomba. Yo. Yo na ngamta idepes. Makola mbwa. Makola niau. Yo. Mwana. Pomba malembe pomba. Yo. Mais, Yo. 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 Nana corona. Nana corona. Oyo nini? Eh, nana corona. Nazwa yango Nana lelo. corona. Nazwa yango. Ve nana corona. Oyo. Zulaka, zulaka. Ve nana corona. Oloba. Nana corona fe. Loba natiki mwasino. Nana corona. Loba natiki mwasino. Pomba. Ve batkabela mwasi. Yo. Okei. Na mbongo na kabela ye. Telema na. Ve pardon. Telema. Pardon. Nana corona. Kozala nde makasi te. Nana corona na tikeli ye. Utabukie boye. Eh, Ede Kashima. Yo. C'est toi Yo, naganye yo. Papa, beta ye, beta yo. Beta ye. Nana corona. Beta ye mpenza. Pomba te. Nzambe na nga pomba. Nana corona. Mwasi, natikela mwasi, natiki mwasi na yo yango te.